Kosa photo artiste mais Kosa photo merci pour notre présence. Kosa photo artiste mais Kosa photo merci pour notre présence. Kosa photo artiste mais Kosa photo merci pour notre présence. Kosa photo artiste mais Kosa photo merci pour notre présence. Kosa photo artiste mais Kosa photo merci pour notre présence. Kosa photo artiste mais Kosa photo merci pour notre présence. Kosa photo artiste. Et je pense que c'est le dernier truc qu'il y a monene Oyo, il pouvait donner aux enfants de Mimi. Parce que même Ngane Nazaki Anazae bien Tenzolo Bana Baza Awa, Mimi a Koko Kunda Mana Kinshasa te. Bino Bo se posé la question, oh Mukanda, tétété, bane ba française. Yon a lobby que Mboko Bofanda rate so ba démarche de Kenda te, bozo na bino mutu passe na ba life na bino te. Soki bana Mimi o Baza Awa, Baza na nationalité Awa, balinge bemba mama na bangwe ya, ba kokundama. Akokundama pembe na bango ezaka likambo ya mbongo. Et l'artiste Fally Ipupa, il a pris tout ça. Et bon bakate ko azeleka muta kufa te. Mimi de son vivant abandon témoigner bolamu ya Fally. Même pas na ngamoko. Nga pas na ngamoko. Mimi aloba que des fois à côté de la conteneur bon et kokite fallait à kobakisa boy bino boza musika peut-être boye bité. C'est pour ça que des fois il faut témoigner aussi babola mu ya batu son baza en vie pour comme te ko yesa kufi le roni ezolo beza solo entourage à Mimi baebi o fallait ça la pona Mimi baebi oyo fallait ça pona Mimi. Et franchement rien que pour ce geste là ya kozpesa biso bembe ya awa ekuna mapembe na bana nae nga vraiment personnellement na ebité. Et ça deux artistes on a minito ba marqué nga moko akufa na kombo ya Papa Wemba to mona Papa Wemba nda lela Mère Malou ndenga tombola cercueil ya Mère Malou. Voilà, il nous a fait pleurer. Et aujourd'hui c'est l'artiste Fally Ipupa et sika bolamu ezali photo lobaka. Voilà. Voilà. Donc, je félicite ce monsieur de, pas l'artiste, mais le monsieur. Donc, comme quoi que, Koufan n'a pas payé na ba musicien, et c'est nga kakapé fidélité. Ata ma bezali, ma be koka ozala. Yango bino bato bolonga payé na ba musicien, oboke na kobeta, la bola tsa bato makala moto. Okolonga pe sika ma bezali. Ozako obijo kendo etalango te ete abino loyauté c'est quelque chose de bien de bon yabo mona ngana linga bato wana te ozako longwe pembe na mutoke ko banda koloba ba mabe moko be tsongolo pakala ce n'est pas bien soko longwe olongwe okeluka no musala côté mususu kende na côté mususu soke simbi yo mais kwa koloba ba mabe boy boko mériter liwa na bino bato ba cracher nango botala liwa Mimi s'il fallait faire ça parce que azalaki na loyauté. Et je tiens ya kosenga na bandeko bozwa matanga Mimi boko misango ya ba warrior te. Pourquoi je vais vous dire ça? C'est vrai que Nasuka Mimi est parti vers son frère Fally. Ndenge zaka na musique mutaponi bo aponi bo. Mais na pembeni azana batu. Mimi c'est Wenge. Mimi c'est quartier latin. Bato ba la organisation matanga oyo, il faut battre ça porte ouverte pour tout le monde. Bon longo la identité ba warrior. S'il vous plaît vraiment la famille. À la base Mimi, bon moni 1000 check wana mutafula yango, c'est Jean Robert. 1000 check. Mimi Chikeva 1000 check. To kokola te. 1000 check wana.
c'est Jean-Robert. Donc Mimi, c'était tout le monde. Après, c'est normal, na souka mutu na mutoué, mais et empêcha quitter casa na ba connaissance, il n'a pas na maison mère, na quartier latin, tout ça et tout. Mimi, c'est maison mère, quartier latin. Ouais. Bah, Mimi, c'est bah MTV. C'est partout. On sera tous là, dans la paix, pour l'accompagner, dans le calme, d'être accompagné à bateau baleka qui avant hier, d'être accompagné Mimi. Dans la paix, dans le calme, dans l'amour. Otoko peseka ngwana. Voilà, bateau bozan attend.